Lelo naiko tanga kombo ya Fally Ipupa le king naiko solo la ye na memiao bandego oto zo mwana bilili biso nyoso na ba image Fally Ipupa na ba soldat na ye bandego somo bisika pai ba tu ba kosangana e komi ya boye le king oto zo mwana nor Kivu kaka laisse à Congo na biso. Comment boye kuna? Monde ba soldat civil a zarasouté. Ya on toujours mon lelo yo na Paris la défense arena. Et comme monde ba soldat Fally Ipupa. Concert boye za la raté papa so monde boye faut tika. Faut tika. Et ça bien té. Ozo sangisa batu. Bisika comme bisika minduki. Bisika masasi. Ba soldat na ba policier. Et ça m'a la mouté, monsieur. Somme comment on a boyé. Monde ba soldat na concert arena. Ba combattant ba lobby. Et ça mouké. Quatre personnes ont besoin de tambour na yoan. Boyé na bataillon. Bataillon ba militaire. Bataillon ba policier. Ba sécurisé bin. Pour que vous soyez moto ya ko sakanate. Nasukiwana. Ciao, ciao.